Tango nyonso ekoki na makasi na ngai te, na nguya na ngai te o, na mowumbu na yo Nzambe. Tango nyonso ekoki na makasi na ngai te, na nguya na ngai te o, na mowumbu na yo Nzambe. Tango nyonso ekoki na makasi na ngai te, na nguya na ngai te o, na mowumbu na yo Nzambe. Tango nyonso ekoki yo Nzambe. Tango nyonso na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, na mowumbu na yo Nzambe. Tango nyonso ekoki aye. Bonjour, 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 bonjour la famille, bonjour la famille, bonjour la famille. Ngonga nyonso okutana na video na biso na tongo na midi na pokwa. Na pesi mino bambote na kombo na Yesu. Alléluia, shalom. Na pesi mino bambote, bambote, ba papa, ba mama, ba yaya pe baleki bambote na kombo na Yesu. Ndeko place nyonso kutami, oza na mboka musika, oza na Afrique, oza na Europe et partout, place nyonso ozali. En tout cas, mama Elisa Faustina apesi bino bambote na kombo na Yesu Kristo. Na ebi Nzambe na bomoi, abimiseli biso moi, Nzambe na bomoi, akomisi biso na pokwa lelo, azalaki na biso banda tongo, akomisi biso na après-midi oyo. En tout cas, na ekopesa ye merci po azali malamu. Azali malamu, azali malamu na kati na bomoi na biso. Yango ndeko na lobaka, ata na tango na pasi, na tango na bisengo, foto pambola Nzambe. Na yebi citation te oyo ozali koleka nango. Yo moko yebi citation na yo oyo ozali koleka nango na kati na bomoi na yo. En tout cas, to pambola Nzambe, to pesa Nzambe merci. Ezala na tango na pasi, na tango na bisengo, to pesa Nzambe merci po ete ye azali Nzambe na bomoi. Na nzela kopesa Nzambe merci, esika na tozo kozwa victoire, esika na tozali kozwa elonga, ye kaka azali mobateli na biso, ye kaka mutu azali kobokola biso, ye mutu abombaka biso na sama papu na ye ndenge soso abombaka bana na sama papu, ndenge moko pe ye moko Nzambe azali kobatela biso, azali kobomba biso na sama papu na ye. Yango wana ndeko na ngai, komikotisaka susi te, susi euti epai ya Nzambe te, susi euti epai ya diable. Citation nyonso yo ozoleka nango, pesa kaka Nzambe merci. En tout cas, ezalaki temba na biso te na ekokourage mama moko to papa moko, aza koleka na ba citation moko, songolo pakala. En tout cas, pambolaka Nzambe. To pesa Nzambe merci. Alalaki na biso, akomisi biso na tongo, tango ozotia makolo na mabele, olamuki na mbeto, pesa Nzambe merci. Okomi na midi, pambola Nzambe, okomi na après-midi, okomi na butu, pesa Nzambe merci. Tondaka ye na maso oyo azali kosana na kati na bomoi na biso. Foto pambola kaye, foto kumisaka ye. Bato na mokili soka akabeli yo 100 euros, akabeli yo 50 euros, azo peso akabeli yo 1000 euros. Tala ndenge to fuka makato opesa ye ba merci. Bongo tata oyo azalaki na biso na mois de mai, alongoli biso na mois de mai, tokoti na 6e mois na kimia. Azali kobatela biso lelo ezali le 22 6e mois. Azo batela biso banda tobotama na libuma ba mama na biso, azo continue ka ko batela biso malgré ba citation oyo ozoleka nango nga na yebi yango te. Fo pambola Nzambe, fo pambola Nzambe. Nga na pambola Nzambe na makambo ya azo salela ngai, ata naza na nga na mbongo te, ata naza na nga na mbongo te, ata naza na nga na ndaku te, me na pema o kako apesi ngai.
pema oyo apesi na bana na nga, pema oyo azali kopesa apesi mama aboti nga, pe pema oyo azali kobatela papa bokilo na nga, mama bokilo na nga, azali kobatela mobali na nga, bandeko na ngai, famille na nga mobimba, nazopesa ye kaka merci. Fo totondaka ye na basitation nyonso. Bandeko, soki nanu osabona na kati na chaîne na biso te, nazonvite yo, mama Elisa chaîne ekufa te ezali vivant. Kende ko s'abonner na kati na chaîne na biso ya YouTube beta Elisa Faustina TV officiel. Kende ko s'abonner kuna, partager numéro ya téléphone ezalaka kuna. Ozana témoignage na yo ko zitete mama Elisa zali. Ozana témoignage ko zitete. Benga mama Elisa pesa témoignage na yo. Soko lobi mama Elisa beta lisolo na ngai kotanga kombo ya mboka te, mama Elisa tanga te, zana batu oyo bayebi. Bayebi ndenge mama Elisa atambolaka. Limero wana bozalaki nango ya kala oyo esuka na 91 nayebi bato ebele bazo bengela limero wana. Bo bengela ngo lisusu te, bozo déranger mama batu soki mundele soka aza mutu aza poso na biso nga na yo toyebi te. Yangwana na vite bino boke s'abonner na kati na chaîne na biso Elisa Faustina TV officiel, bokokuta limero ya sika eza kuna esuka na 30. Benga pesa témoignage na yo, ozo fongolisa salon, ozo fongolisa magasin ya bilei, osali restaurant, kozite te mama Elisa zawana. Akoya ko filmer, toko lobelango, en tout cas kozite te bandeko. Ozana témoignage kozitete. Ozana ku oyo ozwa kozitete benga mama Elisa. Mama Elisa ebeta lisolo na nga eza malamu masolo oto ya kobetaka yo zwaka ya malamu ya mabeto buaka. Ya mabe yango ezali ko détruire biso. Tozwaka kaka ya malamu. Mama Elisa tanga yaka na ba histoire yo zwaka kaka ta moko ya malamu o mama Elisa lobi. Ya mabeto sala ni to buaka na nzela koyoka place wana tozozwa mayele na nzela komona esika na tozozwa mayele na nzela komona makambo baninga bandeko bazokutana nango esika wana tozwa kotongama. Mama Elisa ya kobetaka masolo pe ayaka pe kopesa batoli. Mama Elisa ayaka pe kosekisa. Mama Elisa sekisaka na ye kaka ndeko na ngai komona nango mabete tangu mama Elisa sanjaka voix komona ngo mabete nzambe asala mutu na dona ye. Nde toza ana kati na mukilo mutu na mutaza na dona ye o nzambe atia kati na ye. Do o nzambe atia kati na ngai na koki kobomba ngote soki esengeli na sala treyate na kosala komona rango motema pasi te kokangela nga kanda te. Komona ngo mabete mama Elisa tanga ya kobeta masolo na ya kolobelaka mutu te. Na ya kolobelaka mutu te, na ya kande ko beta nde masolo pwete yo nanga tozwa mayele. Nga mama Elisa pe nazotonga maka na banzela masolo oyo. Oyo bandeko babenga nga mama Elisa beta lisolo oyo, beta lisolo na ngai. Mama Elisa masolo musu pe na ya kanango na internet te. Soki ye moko alobi, abi mama Elisa pesera ngo toli, wana mama Elisa ye nango na kati na internet. Soki ye moko alobi na ye te, mwena ya nango na internet eza te to sili ko ranger na muto aza na ye problème makambo pe esili. Eza bongo. Me kozalaka na kanda na ngai te. Nga na ya kolobelaka mutu te, yo zwaka ya malamu. Yo zwaka ya malamu o mama Elisa ye kobeta parce que nga pe nazwi mayele pe nazote ya makana nzela pe koyoka pe ba makambo mususu nazwi pe mayele mutu nyonso azwaka mayele na nzela ya mutu o nzamba sala. En tout cas merci beaucoup bandeko boza na kati na TikTok bo tapoter bonjour ba mama boza na TikTok bo bandada ko tapoter live na biso bo tapoter bo ebika awa TikTok asinalaka basinalaka biso na TikTok basinalaka Facebook basinalaka te moma pe basinalaka na bango mais YouTube ça va mais bo tapoter mama Elisa aye kopesa toli moko ya mukie pwete esunga yo na ngai nakokota pe na makomi na Nzambe. Liloba na Nzambe ezali liloba na bomoi. Liloba na Nzambe oyo ebikisaka oyo pe ekangolaka. Liloba na Nzambe ezali liloba na bomoi. Ezali mai na bomoi.
liloba oyo tozali ko négliger, liloba oyo tokomi ko mema musala nzambe na bablaki, musala nzambe tozali ko memango na lolendo, musala nzambe tozali ko memango na lofundu, musala nzambe tozali ko bebisa yango na nzela ya lolemo. Lolemo ezali eteni ya nzoto na biso, mais ezali ko panza mabala, ezali ko panza mabota, ezali ko pelisa moto penza ya makasi lokola ya liselo, ezali ko zikisa okoyeba te Nzambe ezalaki wana. Lolemo na biso oyo ezali eteni moko ya nzoto na biso, ezali eloko moko ya mukie, mais ezali ko détruire na ko pesa toli na kati na mangomba ya monde entier. Mamelisa ye ko pesa toli parce que tozali ko beta tolo, tozali ba chrétien, nazali mosali na Nzambe, nazali pasteur, nazali prophète, nazali moyembi, naza mama diake, ngai Elisa nazo beta tolo awa, mais kati na ngai etonde na makambo ebele na ye ko juge te. Parce que makambo oyo ekomama na kati na Bibilia. Munoko na biso ezali munoko na biso ezali eloko mukie, ezali ete na nzoto na biso ezali ko détruire, ezali ko panza, ezali ko panza mama na mwana, ezali ko panza papa na mwana, ezali ko panza mabota, ezali ko panza mabala, ezali ko panza mangomba. Kaka ne loko ka ya mukie, ezali moto epelaka moto lokola ya liselo, epelisaka moto bandeko na ngai. Kaka na munoko oyo tozali kolobela, kaka na munoko oyo tozali kotia liloba na Nzambe. Pia na telefone na tapata kona kende kasi soyez sage. Kaka na munoko na biso oyo tozali kotatola kombo na Yesu, kaka na munoko na biso oyo tozali kokumisela ye, mais ezosala makambo minene na kati na yango, ezosala makambo ya minene na kati na yango. Munoko oyo tozali koloba merci Seigneur Jésus, yango ka tozo fingela baninga, yango na ka tozo tongela baninga, yango na kaka tozo kosela baninga makambu, yango na ka tozo pesela baninga ba témoignage ya lokuta. Kaka na munoko oyo tozoloba merci Seigneur Jésus, tozali kotonda Nzambe na munoko oyo ezosala makambo ya minene na kati na yango, ezali kosala makambo ya minene na kati na minoko na biso. Tozo kosela baninga makambo, tozo inisa baninga, yango na ka tozo bomela baninga. Ndeko na ngai, nani deja aloba na munoko na ye tosa ye? Tala banyama ya zamba batosaka biso. Fanda bambwa kako mbwa na yo ozobokola na ndaku, soka bandi kotia makelelo gangla atosi yo, nyama za kotosa yo. Bongo biso moko minoko na biso ekotosa biso te. Banyama o Nzambe asalela biso na kati na mokilo eza kotosa biso, eza kotosa biso. Tokosala te munoko na biso pe etosa biso te. Tala lelo na kati na mokili tozali koyinana, koyinana ezali na kati na mili ya bana na Nzambe. Tozali koyinana makasi, nazo komilongola te parce que ngai pe naza chrétien, naza pe moto oyo ya masumu, naza sainte. Biso ba chrétien toza ndakisa te na kati na batu. Eza malamu biso ba chrétien fo tozala ndakisa na mili ya bapakano, tozala ndakisa totosa na biso tolingana. Me lelo na kati na mangomba bolingo esili,
bolingo ezali lisusu te na kati na mangomba, eza na mangomba nyonso te, eza na mangomba oyo pe bazotambola na kobanga nzambe na kati na mokili oyo bazali, eza na basali oyo bazosalela nzambe na bango na kimia bazali. Eza na basali mususu bazosalela nzambe na kimia te, bazoko détruire bafoyer ya bato, bazali kopesela baninga batémoignage ya mabe, bazali kolongola bato na présence na nzambe, bazolongola bato bolingo oyo ezalaka na kati na mutu. Lelo bato mingi balingi su kokende na matambe, balingi kotia su matambe na kati na mangomba te. Mpo na nini? Tozali koyinana na kati na mangomba, tozali kosala na mabe na kati na mangomba, tozo kobwaka na maladi na kaka na kati na mangomba, ozo koboma muninga na kufa lobe ezala musika, oza koyina ndeko na yo suka na koyina wana, okotiele eloko mabe akufa po mona ye lisusu te. Biloko na mabe ekoti na kati na baeglise, mokili ekoti na kati na mangomba, na mangomba nyonso te, mokili ekoti na kati na mangomba. Mangomba muso ozoyoka shalom shalom, helelele, kota na kati, molimo santo azalaka lisusu te. Molimo santo si abima, nzoto na nzoto, nzoto na nzoto ezali kotambwisa. Totika nzela na molimo santo atambwisaka biso, biso nyonso toza na kati na mokili oyo. Totika nzela na molimo santo adirijaka biso. Lelo totika su nzela na molimo santo te, tozotika su nzela na molimo santo te, atambwisa biso, azala liboso na biso, azala sima na biso, tozotika lisusu nzela wana te. Tozali kosala na mabe makasi, tozoloba aleluya amen, shalom shalom. Me tofandisi ba eni kati na biso, tozali kolia, tozali komela, tozali kobelela Yesu Yesu, il est comme ça. Me tozana ba caractère ya mabe, ozoyemba na muninga korali moko, me bozana ba rancune, bozoteya liloba na nzambe, bino ba pasteur, ozana rancune na muninga na yo pasteur, rende kotiti na kati na l'église. Omoni muninga no pasteur na problème, kende komona ye, solola na ye, ndeko na mona kiboye, tala likambo boye na yokaki, tala boye. Soki pasteur ndeko no pasteur wana, ayebi likambo wana, akoyebisa yo, akoloba oui, likambo ngo ezalaki boye, eza tosala montage moko ya munene pona ko détruire mutu, pona ko kitisa kondiba ya mutu, pona ko boma muninga na yo na molimo. Nzambe akoya kosambisa lingomba, esambisele kobanda na kati na mangomba, ekobanda na mokili te, ekobanda epai na biso ba chrétien, biso toza kotatolaka etango nyonso, tozobelelaka ye nkolo, tozotombolaka maboko likolo, tozobelelaka ye tango butu na moi, ngungi kakeleka boye, au nom de Jésus, mpesa lekaka boye, au nom de Jésus. Esambisele kobande pa na biso ba chrétien, ekobande pa na biso, nzambe akoya kosambisa etonga na nzambe, esambisele kobanda na église, après kokende pa bato bayebi nanu nzambe te. Parce que biso tozobelela yango, tozobelelaka tango nyonso tozali bato mabe, tozali kobakaka eka na ekulusu, tozowanganaka ye tango nyonso, tozowanganaka ye butu na moi, tozowanganaka ye, tozowangana ye, tozobakaka eka na ekulusu, tozobakaka eka na ekulusu. Lelo na kati na mokili tokomi kobangana, kobanga nekoti na kati na mokili oyo, ozobanga ndeko no chrétien, pona ni bakotielo eloko ya pembe na kati, soki ezaka pembe, soki ezaka bleu, je ne sais pas. Kobanga nekoti na milia bana na nzambe, trop ba problème.
na kati na milia bana na nzambe ba problème ezali ebele oya na famille ba problème oya okende ba problème oya na kati na lingomba po tozwa kimia esika ya kimia esika epesaka lobiko esika epesaka esengo mais ba problème tozokende wapi ba chrétien monde entier basali na nzambe tozokende wapi kaka bino kaka wana balingi kosambela te batu mobimba mama fulani wana alinga komipesa te peut-être mama fulani oyo komipesaka te mateya na yo te ya kaka ya bambwakela mususu ntango azoya na eglize alamuki tongotongo asokoli aye koyoka liloba na nzambe ayebi ntina ye kotya matambe na kati na eglize aye kolia aye kolia biloko na bomoi me ntango akotya matambe kuna ntango akobima ye moko akomi koregrete nini nango etindaki nga na ye eglize soki nafandaki na nga mpenza soki nalalaki na nga mutu nalamukaka na nga tongotongo nini nango mpenza esalaki nga na ya na kati na eglize na ya akoya kokuta kaka mbwakela mupaya bokoyamba mupaya na kati na eglize azo comprendre eglize eza na ba problème mutu wana moya zonga eza te mutu moya zonga eza te akozonga lisusu te parce que amoni nakokufa kuna na kati kuna na kati kimia ezali te mpona ni bambwakela na kati na eglize mokili ekoti na kati na eglize toloba te ngai na bandoko ya koloba na bandoko ya kopesa toli soki bondo bwaka bambwakela bobwaka na bino je m'en fous toza bato mabe biso bakretien toza kodétruire tozali komisala na mabe na kati na mangomba bolingo esila bolingo na biso ekoma ya hypocrite omoni ndeko na likambo lobela ndeko na yo tango mpe ozokobimaka bakoya kopesa kombo lelo oke loba lobe oke koloba kaka bato wana mpe kaka bakobalukela yo lelo na mokila lelo bato balingi lisusu verité te matoi na biso elingi su verité te tolingi ka makambo ya lokuta tolingi ka baprofesi ya lokuta nzambe alobaki boye Dieu m'a parlé ma sœur okokende poto okobala okobota ndenge ozana kozwa mosala yango tolingi me ntango ozoya koteya mosali oyo azoteya na busolo azoteya masumu bato bakolinga ye te akoza na baguerre akoza na bitumba bakokosele makambo mpo na ni babuka ye bakitisa ye bakoyinise epai ya bato akopesa no batémoignage ya mabe po ete bato bakima yo me toyebaka ngo makambo oyo basali bozosala ata obikisaki mutu osekwisaki moto na bakufi na kati na basimitiere to moto ya maladi ya bandeko azalaki na kati na koma nyonso ya bolamu yo osali na mokolo na suka nzambe akowanga na yo histoire ya moïse tomonaka ngo te totangaka biblia toyebi histoire ya moïse abimisaki bana na israele akota te kaka na eloko ya mokie moïse akota te okosala bamiracle okosala makambo ya minene oyo bato na kati na mokili bamoni kaka na eloko ya moke mpe ozangi mpe bokonzi na nzambe ozangi mpe bokonzi na nzambe bandeko na nga ntango ekomi mabe makambo mosusu ntango ozomona ngo olobi mpena na kokende susu kosambela te olobi mpena na fandi na ndako otali mpena te makambo oyo basali bazosala te na kokende susu kosambela te fo tozala ndakisa na kati na bato na 1 Pierre chapitre 5 verset 1 verset 2 tina na 7 totanga nano na kombo na Yesu toke na mukanda na 1 Pierre chapitre 5 tozala ndakisa bible ezoloba na biso tozala ndakisa na kati na bato kote mosusu ntango toza na milie bapakanu tokomaka bapakanu soki toza na milie ya bakretien tokomaka lokola bakretien tokomaka lokola bapakanu tochangeaka bacouleur kote mosusu obimi chrétien kote mosusu okomi lokola chrétien te tochangeaka bacouleur Papa cœur rouge. bolimbisa allo
ya azokita Eli papa ozelo na se kitaka deja to changeaka ba couleur omona makambo mususu chrétien azosala ezopesa somo me mopakani kutu oyo kutu ayebi nanu nzambe te aza na kati na bowumbu biso si tobima na kati na bowumbu me toza kokota aka na kati na bowumbu wana toza kobomana toza koyinana toza komisala na pasi. 1 Pierre chapitre 1 1 Pierre chapitre 5 verset à 2 tina tosukisa nango tina na 8 totangi na kombo na Yesu. Botambwisaka malamu bameme oyo nzambe na bandela bandeko nalati lineti te. Botambwisaka malamu bameme oyo nzambe apesi na maboko na bino, na maboko na bino, na matata te, na lokoso ya mbongo pete, kasi na esengo nyonso mpe na motema moko ndenge nzambe alingi. 3. Bozala ndakisa ya malamu epai ya bameme ya nzambe. Bomilakisa bokonzi te na kati ya bato oyo nzambe apesi bino. 4. Bongo mokolo mobokoli monene akomonana nde bozwi lokumu oyo esilaka te. Lokumu oyo esilaka te. 5. Ndenge moko nasengi na bino, bilenge botosaka bambuta mutu pe bino nyonso boyokanaka, botika lofundu pamba te nzambe aboyaka bato ya monoko, kasi apesaka bolamu na ye na bato oyo bamikitisaka. 6. Yango wana bomikitisaka mpo nzambe ya nguya nyonso abatela bino pe atombola bino mokolo ye moko alingi. Bolongola makanisi nyonso oyo etungisaka bino, bopesa yango na nzambe, pamba te ye moto asalisaka bino. Bofongola miso, bozala ekenge pamba te mongunya na bino zabolo ajali kotambola lokola tambo oyo ezali konganga mpe koluka moto ya kolia. Boboya ye, bondimela kaka nzambe mpo boyebi te bandeko na bino oyo bapanzana na mokili mobimba bamona pasi se pe bamonaka pasi se ndenge moko tosuki wana. Awa makomi na nzambe ezoloba na biso ezolobela biso, ezolobela eglize. Awa elobi na biso botambwisa bameme
oyo nzambe apesi bino na maboko na bino, bozala bosala mosala na bino na matata te. Nzambe apesi bino ba meme, apesi bino ba meme, botambwisa bango. Lelo okomi pasteur, eza nzambe atie eloko boko kati na yo. Eloko nzambe atie kati na yo po ozala moboko lia ba meme. Ozala moboko lia ba meme. Tangu yo zo tambusa ba meme wana nzambe apesi yo na maboko. Bandimi bazali ba meme na yo. Bandimi bazali ba meme. Yo zali motambwisi ya ba meme o nzambe apesi yo na maboko. Musala wana kosala, musala ya nzambe apesi yo na maboko, kosala ngo na matata te, na lokoso ya mbongo te. Fo kosala musala nzambe na kimia. Basali na nzambe ya monde entier, bomema musala na nzambe na matata te. Bobokola ba meme o nzambe apesi bino. Bana oyo baza na kati netonga na yo, bazali ba meme na yo. Parce que nzambe atie eloko moko kati na yo. Eloko oyo nzambe atie kati na ngai Elisa nazana na ngote. Nazana ngote. Mais nzambe atie yo eloko moko kati na yo, po ete otambusa ba meme oyo apesi yo na maboko na yo, otambusa ngo na kimia. Kaka yo moko lisusu ozali ko détruire ba meme wana. Eza basali nyoso te. Eza basali musu bazo ko panza mangomba na ba. Azo panza ministère na ye. Azo panza. Aza ko détruire ba meme oyo nzamba apesi yo na maboko na yo. Komembela ngo na matata te. Komembela ngo na lofundu te. Tango lingomba oyo ezali kotambola na matata, lingomba oyo ezali kotambola na makambu kini lokola mokili ekoti, molimo na nzambe eza lisusu te. Nzambe atika yo. Molimo nzambe aza lisusu te kati na yo. Otikali epage. Me yo moko oza komimona, naza na nzambe, na ngai, naza musala na nzambe, otie lolendo, otie lufundu. Me bato baza na molimo na nzambe, bazomona eloko wana nzambe atia kati no si deja bima. Nzambe pe abotolaka te. Tangu yo oza kotiaka matata ba désordre tangu nyonso na kati na musala o nzambe apesi yo, na bameme o nzambe apesi yo. Tangu nyonso matata ba problème na ba problème. Baningi batu bazolela kaka, bazolela kaka. Molimo na nzambe kobima kati na yo. Soki ososoli nde olobi ozongi ososoli mawa na nzambe, nzambe akokitisa mawa na kati na musali na ye. Molimo wana kozonga lisusu pote omema musala na nzambe na kimia. Musala nzambe basala yango na matata te, na koyinana te, na lofundu te, na lokoso ya mbongo te. Ozanga mai, ozanga lipa, ozanga esika kolala. Mabolongo na yo wana oyo kotia na mabelo ozali mosali na ye. Nzamba kotika yo tata mukolo moko souffrir. Olala nzala. Soko linge kolala nzala na 21h, na 21h, na 18h, nzamba kotindela yo pate moko ya kopesa yo ata 1 euro oyo poto somba biloko ya kolia. Nzamba kotika yo te. Lelo matata ekoti na kati na mangomba. Ezo sala pasi pe mawa. Moko defozo mituna toza wapi. Moko zo tuna okoma nakoma mutu, nakoma rebelle, to nakoma ndenge nini. Nazufanda na ndaku to ndenge nini. Ozo sentir na église makambo etondi meke na kati na mabota ba problème. Metango yo kimile pa na Yesu. Marge ba problème esila te tango ye pa na kolo azali kisi azali mai na bomoy mai wana ta mosali na ye atilizaka mosali na ye ndenga atilizaki Jérémie ozalaki na pasi ozalaki na ba souci tango yo zokota matambe na kati na esika wana mbala mako makambo nyonso esili yo tango ozobima na esengo wana koyo kokota na kati na ndako na yo tango okei na esika na tango ozobima na kanda ozobima na koyima tala ndenge basali na nzambe bakotela batu bilakeli mabe. Basali na nzambe bakotela bana na nzambe bilakeli mabe. Mutabimi na kanda.
mutabimi na esengo te. Soki batiponi mama fulanu, mama diak wana mutako kamba prière to akoteya, soki aza na likambo na mutu, akolobela ngo kabino mo bo comprendre likambo ezali. Tozo kende wapi bana na Nzambe? Tozo kende wapi biso bana ba chrétien ya Yesu? Tozo beta tolo tozali ba chrétien. Tozo kende wapi? Tokoma kosala makambo ya somo, ya soni. Toza ndakisa te na liboso ba pakanu. Ndakisa eza lisusu te. Ndakisa eza te katikati na biso. Na milie ba chrétien toza susu ndakisa te. Mokili pendo so sentir mokili koti na kati na etonga. Mokili. Présence na Nzambe eza sute. Nazolo bango bien, mangomba nyoso te. Eza na mangomba mususu pendo koti pendo lobi te molimo na mosanto azali awa. Nzamba azali awa. Soko okendeki na basusi tango yo boko zo bimo zo sentir ma quelque chose. Ozo sentir esengo bimina esengo. Yo moko komi ko kumisa Nzambe. Ngata una kenda ke église na efra Nzambe lobela nga. Naza na posa na bika. Nazo kende ko laksa bote te. Nazo kende ko laksa bilamba te nga Elisa. Naza na posa na bika. Lobela ngai. Tilize mosali na yo. Abikola ngai. Alobela nga. Peut-être makambo na salaka. Na mona kango eza malamu. Nzoka na misu na yo. Ezali mabe. Kolo tilize mosali na yo wana. Na ebite mutu oya koteya. Tilize ye. Naza na posa na bika. Melisa nga mai na bomoi. Avo bimaka na ndako foko bondelaka. Nzambe naza na poso lobela nga. Lobela nga travers ya mosali na yo. Nzambe pa lobaka. Ozo sentir penda te mosala zoteya. Yo moko otuna o. Likambo ayebela ngo ndengeni. Me mate mususu ozo mona penda mwakela penza. Ebandeli tu suka. Ozo sentir ezo kota te. Ozo mona lokola makelele moko boye. Molimo santo azate. Place Nzambe tangu Nzambe alobaka. Yo moko ozo ningana. Ozo ningana penza. Yo moko ozo ningana penza. Okomi ko loué. Ozo kumisa Nzambe wana lobeli yo. Yo moko ozo sentir penza te. Nzoke loko nga na salaka. Na kansere ezala malamu. Nzoke ezalaka mabe. Nzambe alobaka. Nzambe alobelaka biso. Me yo moko fo senga yango. Kolo naza na posa na bika. Lelo. Ba problème ekomi ebele na kati na ma etonga. Ba problème ekomi ebele na kati na matonga. Mokile koti na etonga na Nzambe. Koyinana, kofingana, kocholana. Barandu. Kaka na kati na etonga. Mokili. Bosalaka mosala na bino na matata te. Lokoso ya mbongo te. Lokoso ya mbongo pete. Kasi na esengo nyonso. Mosala Nzambe basalaka ngo na esengo. Na motema moko. Ndenge Nzambe azolinga. Nzambe alingi basali na Nzambe. Bomema mosala na Nzambe. Na matata te, bosale lango na matata te na esengo nyonso, na motema moko, ndenge Nzambe moko aza kolinga. Bosala mosala ne na kimia ya kobomana te, ya kotia na ba poison te, ya kobwakela ndeko no maladi te. Makambo to ndeko mona ngona mokili, lelo ekomi tina église, oyo kaka tata inteli, groupe, basali orchestre, foto benga ngo orchestre, orchestre oyo 4-10, oyo boye, oyo orchestre, bakenda kotiaka kobwakela batu maladi, orchestre oyo, eza kaka bango baza batinda mikaka, ya kokenda kobomaka. Groupe ekota, oyo ozo futa ba mbongo wana okende kosungela ngo bana o bazanga tata bazanga mama, me yo ozo futela ngo batu osala compagnie na yo pote o balimelaka babomelaka yo batu o detruaka bavi ya batu milimo batu wana ezokende oyebi place ezokende oyebi sike kendaka batu oyo oza kosala mabe yo oyebi yo mtosala bango yo mtosala bango.
batu o bazo kufa yo mto sala bango tozali elingeli ya nzambe ntango oza koboma ndeko na yo ozali komiboma tozali elingeli ya nzambe bandeko na ngai ntango yo ozobwakela ndeko no maladi oza kobwakela ndeko no maladi oza komibwakela yo moko maladi touta na mabele tokozonga na mabele bible eloba na biso te tokotikala libela na kati na mokilo makomi na nzambe ekomela biso bongo te makomi na nzambe ekomela biso touta na mabele tokozonga na mabele tozali mabele tozali zelo me molimo na yo yango moto ekotelema liboso ya tata ekende kosamba nzoto na yo oyo ekokufa ekokoma putulu mpo na nini nzoto na biso ekomaka putulu ngana banda okenda ba cimetière te mukolo na kenda cimetière ya 14 na Ngola na kenda kokuta mikuwa miso eza te mutu ezolakisa oyo miso efandaki awa oyo ezalaki zolo oyo ezalaki munoko maboko misuni eza te tokomaka poussière ndeko soko okanisi yango kaka okomiyina okosala ndeko no mabe te mikuwa na mikuwa etikalaka mikuwa na mikuwa nzoto moto ekomaka poussière touta na mabele tokozonga na mabele nzambe akamataki na mukanda na Genèse chapitre 2 verset Genèse chapitre 2 verset 7 ezolobela biso makomi na nzambe ezolobela biso malamu yawe nzambe akamataki mabele yango wana asalelaki yango mutu wana afulaki ye na zolo akomaki na bomoi haleluya yawe nzambe akamataki mabele wana yango wana asalelaki yango mutu parce que alobaki na Genèse alobi na Genèse tango ekoki nasala moto lokolo lingeli moko na biso moko yango wana tozali elingeli ya nzambe tango yo ozoboma ndeko na yo ozali koboma muninga na yo tango tozali koyinana ozali koyina nzambe na yo tango totonganaka tozotonga nzambe akela biso soki tozali kotiana tozobwaka na maladi ozobwakela nzambe na yo pe maladi haleluya totika koboma na bandeko baeni oyo tofandisi tango yo ofandisi eni ya ndeko na yo wana ozokana ye po tosale mabe ozokana pe nzambe na yo parce que tozali elingeli ya nzambe yawe nzambe akamataki mabele wana akamataki mabele yango asalelaki yango moto mabele wana kaka azwaki mabele to yango wana omonaka ntango nyonso tozozonga na mabele parce que touta na mabele bayaya touta na mabele yango wana tozongaka kaka na mabele ntango nyonso malgré toyokaka pasi tofandaki na mutu toliaki na ye tolalaki na ye totambolaki na ye esalaka pasi bokabwani tolelaka nzambe osali biso mpo na nini fakende na mabele ntango ne ekoki akiti na re na ye me baliwa mosusu ezokota ezali volonté ya nzambe te baliwa mosusu bato bazokufa ezali volonté ya nzambe te ezali diable azokota na kati na mutu po ete adétruire ndeko na ye ye ozokanisa ndenge ozodétruire ndeko na yo lokola yo kokufa te okotikalaka libela na kati na mokili oyo tozalaka mpe na somo nanu ya kosala ndeko na yo mabe chrétien banga kaka memi banga nzambe tosa nzambe linga nzambe to tobetaka tolo ngai nalingi ndenge mama lombongo ayembela biso ngai nalingi ye na motema ngai nalingi Yesu toyembaka ngo ngai nalingi nzambe nalingi yo na makambo osaleli nga me tozali kobomana tolingi nzambe wana te parce que tozali elingeli ya nzambe tozosala na mabe eglize ezali yo na ngai mitema na biso ezali eglize wana ezali lisanga na nkolo place tozali koyekola vie ya Jésus esika na tokenda koyekolaka vie ya Jésus eglize ezali motema na yo na ngai Elisa Église ezali ngai Elisa na fandi awa motema na ngai eza église soki na lobi na zwi décision ngai Elisa na kotonga te ngai Elisa na kosala boye te décision kouta kati na ngai moko parce que nazali temple ya Jésus Christ
nazali temple ya Nzambe. Tina mabota tozo kobangana, tina ba famille tozo bangana, mobali azo sala mwasi ne mabe, mwasi azo sala mobali na ye mabe, ba famille eza kopanzana, mangombe ezali kopanzana, esengwe longwe. Mais tant tozo ya na kati na mangomba koyekola zi ya Jésus, parce que ye azali mai na bomoi, ye azali lumière. Mais lumière wana si to boma yango tozo mwinda wana to koti na kati la cantine to tona se amese bou lumière to bomi yango. Lumière ezali Jésus Christ de Nazareth, ye azali kongenga. Ata molili eza makasi na kati na molili wana lumière pe ezali. Hallelujah. Na kati na molili lumière pe ezali, lumière ezali na kati na molili, lumière ezali. Mais lelo toboma lumière, toboma mwinda wana likolo ya hypocrite, likolo ya koyinana, likolo ya koyinana toboma mwinda, likolo ya kofinga na kotuka na toboma mwinda. Mwinda tozwa toboma yango likolo ya bisengwa mokili, bisengwa mokili ekoleka, mais liloba na Nzambe ekotikala seko na seko. Liloba na Nzambe yango esalaki yo na ngai. Nzambe asalaki biloko nyonso na nzela liloba, asalaki biloko nyonso na nzela liloba. Tango ekoki na sala bato, asali biso banyama ya zamba, bambisi na mai, banyama ya mboka, asala biso biloko ya kolona, bambuma ya kolona pe tobwaki ba graine ya ndunda, ba graine wana eboti ndunda. Tobwaki ba graine ya manioko, manioko eboti pondu. Hallelujah. Tobanga Nzambe yo na ngai, tolinga ye na bosolo, tobanga ye totosa ye, po ete yo na ngai tozwa bokonzi na seko. Tolongola koyina na bana na Nzambe, tolongola koyinana, tolongola kobetasa na mabaku moko na muninga. Ozobeta mabaku na ndeko na yo, osali ndeko no mabe, mikitisa Nzamba tombola yo, kosenga pardon, ko détruire muninga na yo te, koboma ndeko no na molimo te. Bato ebele bakufa na molimo likolo ya mabaku, akoki te ameki ye mokutu mwana na moto nzete ekauka. Tanga eko kuta wenze na porte église, asilikaki apanzaki. Apanzi. Ye moko Nzambe pe regretaki. Pona nini asalaki bato eza na jeunesse. Version na bosa nyango. Eza na mukanda na jeunesse tango Nzambe regretaki. Abi pona nini asali bato. Pona nini nasali batu kande ekitelaki yango etumbaki akitisaki moto ya lifelo etumbaki Sodome na Gomora. Ye moko Nzambe asalaki biso aregretaki pona nini asalaki batu, aregretaki. Bongo yo ndeko ozali kobeta muninga no libaku, ndeko na ye azolelaka ntango nyonso, azobimisaka mai na misu ntango nyonso. Obetisi ndeko no libaku, mona ye solola na ye, senga pardon. Ntango yo olimbisaka baninga, Nzambe pe abanda kolimbisaka yo. Soki yo olimbisaka baninga te, Nzambe pe abanda kolimbiso te. Ata ofukami okoti mabondeli ya 21 jours, ya 30 jours, ya 50 jours, présence na Nzambe komona ngote, parce que yo limbisaka te. Foto limbisaka bayini na biso, tozaka na molimo ya kolimbisaka, mais biso ba chrétien to limbisaka te. Ene yaka kaka makasi. Yo zosala muninga mabe, ndeko ye kosenga yo pardon, asengi yo pardon na eloko asali yo, mais yo limbisa te. Muto yo osali mabe aye kosengo pardon, yo osali ndeko no mabe olingi kosenge pardon te, ça pe lisumu foto yebaka yango. Obetisi ndeko no libaku, luka ye, senga ye pardon. Bofandi to sololi, to senga ni ba pardon, to tamboli to yokani.
mususu akoko mitungisama yo kofoya totiaka kimia na kati na mitema ya bato. Mais lelo na kati na mokili oyo topesaka su kimia te na kati na mitema ya bato ebele na kati na eglize eza ya kozoka. Mususu azokende ka eglize tika na kende kaka. Mususu azokende ka tika na kende kaka na keyoka liloba na Nzambe. Esika wana soki eza malamu te kotia lokolo te bima. Bondela Nzambe, zwa tana yo ya kobondele pa Nzambe, lakisa ngai esika nini nakende oyokaka liloba, nakendaka na kimia, nabimaka pe na kimia, parce que liloba na yo yango esala kinga, liloba na yo yango ezali mwinda, liloba na yo ezali bomoi na seko. Osengi tosenganaka ba pardon. Tro balobi bozala ndakisa ya malamu epai ya bameme. Bible ezoloba basali bozala ndakisa na bameme na bino bozo kotambwisa. Koloba ete oza musala na Nzambe nyonso kolinga kosala pa bameme na yo osali. Nyonso kosala comme yo oza motambwisi. Nyonso kolinga koloba fo loba po aninga na loba na kana Nzambe na lala kana ye. Nzambe pa kolongola molimo oya tiakati na yo akolongola ngo potikali epave apambati. Biso to batu na mokili bana miso bazomona oza na molimo na Nzambe, mais Nzambe azomona yo azobenga yo mokufi. Nzambe azobenga yo mokufi. Ndakisa fo ezala na kati na bameme. Na bameme oyo Nzambe apesi yo. Ndakisa bomikitisaka, bomilakisa bokonzi te. Balobi kozala ndakisa pe komilakisa bokonzi te. Nzambe alingi te apesi yo bameme komona ngai mwana no ya molimo akoko ya kopesa toli te, mwana no ya molimo akoko kopusa na pembe na yo te. Ta ayebi papa na nga oyo mama na nga oyo soki na ke pese conseil ye alingaka ne koyoka te conseil na ngai. Bafideli oyo pe baza ya luyenge wana bakomi kotombola mosali lokola mokonzi moko boye. Esika batombola Yesu bakomi kotombola moto oyo Nzambe azotilize, bakomi kotombola ye batombola Yesu. Esika kotombola Yesu elongwa ekoma kotombola mutu. Bowumwe kota na kati na mangomba ya kotombolaka. Nesi kotombola Yesu oya pesi pema oya azotilize mosali balongoli Yesu wana bazwi siko mutu batie kotombolaka konetolaka butu na moi. Bomitombola te. Bozala bokonzi te na kati ya bato. Bozala bakonzi te na kati ya bato. Nzambe apesi bino. Nzambe apesi bino bameme. Boyeba kobokola ngo malamu. Bongo mokolo mobokoli monene akomonana nde bozwa bulamu oyo esilaka te. Bongo mokolo mobokoli monene akomonana nde bokozwa bolamu oyo esilaka te. Tango ozosala musala no ya bunzambe, musala Nzambe na kimia na matata te, ya komi tombola te, komi bokonzi te, lokoso ya mbongo te, okozwa lifuti na yo. Nzambe akofuta yo.
mukolo mobokoli ya bameme mobokoli ya bameme mutu akofuta yo. Mutu akofuta yo ezali ye moko Nzambe. Na misala oyo ya malamu oyo osalelaki ye akofuta yo. Soki osalaki musala na ye na kimia okofuta mapenza. Bolamu wana esilaka te. Ekosilaka te. Bolamu na Nzambe esilaka te. Bolamu ya biso bato ya mokili esilaka. Soko soutenaki mutu wana na tango na pasi. Likambo muke. Bolamu nyonso tosalanaka esilaka penza. Tobosanaka yango. Torapelaka yango. Soki ngai te. Mbela linga kozala bongo. Me o bolamu na Nzambe esilaka te. Me ya biso bato ya mokili esilaka na yango. Totombokaka makasi. To esilaka mbangu penza. Dieu te bénisse, frère Cipriano. Bolamu wana esi elongwaka mbala moko. Tokomaka na kanda na haine. Nyonso oyo bolamu osala tobosanaka yango. Bolamu oyo osala mutu wana tobosanaka yango. Tokomi kotia siko mabe liboso. Yo nanga tosalaka musala wana. Totiaka mabe liboso. Bolamu nyonso wana tolongolaka yango. Ndenge moko nasengi na bino bilenge. Lo ndenge moko bilenge. Nasengi na bino totosa bambuta. Tosa pasteur na yo. Totosa basali na Nzambe. Bilenge totosa basali na Nzambe. Basali mususu basimbaka bango te. Oyo penza zotambola na kobanga Nzambe. Yo moko tango zo telemela ye. Yo moko tango zo bundisa ye. Yo moko oko sentir. Oko comprendre oyo aza mosala na Nzambe ya solo o nazo bundisa. Yo moko ko sentir yango. Siko lelo bandimi bakomi kosakanela ba pasteur bango moko pe lisusu bafongoli nzela na bango. Pona nini mondimi azosakanela yo parce que azomona oza na eloko moko te kati na yo. Parce que dialogue eza te. Lelo na kati na mangomba dialogue ekufa. Dialogue na kati na mangomba ezalaka lisusu te. Dialogue nde komande ya haine mutezwa esika. Na kati na mangomba dialogue ezalaka te. Mwasi na mobali tango boza na ndaku moko boza mwasi na mobali. Soki na kati na ndaku boza na dialogue te. Dialogue eza te na bino mibale mwasi na mobali. Tina bana na bino boza na dialogue te. Yebakango libota wana ekopanzana. Yebaka libala wana ekokabwana. Parce que na kati na mariage wana dialogue eza te. Mais na musala Nzambe peze eza lolenge moko. Na kati na musala Nzambe soki dialogue eza te. Na ba fidèle, na komite na yo, na ba paka na yo, na ba yembi, yo mosali na Nzambe soko za na dialogue te, matate kotaka, bitumbe kotaka, mankima ya respect ezalaka lisusu te bazo monoka pasteur ango alongwa kuna. Bakomi kochola yo, bakomi kotuka yo. Mais ndeko nanga elenge, yo nanga respect fezala. Totosa bambuta na biso. Totosa bango. Tobondelaka pona bango. Yo pe mosali, respecte pe ba fidèle na yo. Respect fezala. Na ba fidèle na yo, komona te komi yo lobanaka na Nzambe, okomi kosala makambo ndenge nyonso olingi. Mama yo, yako pangsanga chaussure. Mama yo, yakawa, tala, kezwa biloko memela nga na ndaku. Niku tokoloba excuse mama, pardon mama sunga ngai. Na ba pasteur mususu ezalaka te, na ba prophète mususu biloko ezalaka te. Ora mama yo, papa yo, omona papa munene, papa mukolo, yo za leki na nzoto boy, na molimo oza papa na ye. Mais azo komikitisa, mais yo zo mone lokola loko no ya kosakanela.
ozali kokitisa ba fidèle na yo na se ata mutu wana mipesaka te na kati na église amipesaka te yo zalaka na ye kaka malamu bendaka ye malembe maloba ya kitoko encouragement okomona mutu wana omonaka ye moko kaka ye moko te tika nasalela nzambe mama yo tata mukolo ozala mukolo na yo me ozomona ye lokola eloko moko ya kosakana parce que yo olobanaka na nzambe balobi mikitisa awa bazoloba na biso mosali fo komikitisaka mikitisa nzambe moko akotombola yo lelo komikitisa ezalaka lisusu te bolongola makanisi nyonso oyo etungisaka bino bopesa yango na nzambe pamba te ye moto asalisaka bino tolongola makanisi nyonso oyo etungisaka biso topesa yango epai na nzambe yaya tozwa makanisi nyonso ezali kotungisa biso topesa yango epai ya nzambe pamba te ye moto asalisaka bino ye moto akosalisa yo na nga tolongola makanisi na witi elobi boye bofongola miso bozala ekenge pamba te mungunya na bino Zabolo azali kotambola tofongola miso lelo Zabolo akoti na kati na mangomba Zabolo azali kodétruire na kati na mangomba azali kopanza Zabolo azali kopanza azokolongola kimia na kati na bomo ya bana na nzambe Zabolo akoti na kati na mangomba azosala musala na ye na kati na mangomba yango tozomona na kati na mangomba koyina nekfandi makasi koleka bapakanu kopesela muninga témoignage mabe a monter dossier tala ndeko mama moko aza kolela mosali na nzambe bamontele dossier ya kitoko alambi yango kitoko abimisi yango na plein air bato likambo mutu ayebi te mutu azolela mutu mwasi aza kolela miyoyo mai na miso ezotanga ye eloko asali ayebi te bongaka eloko oyo osali oyeba yango me eloko yo osali oyebi yango te esalaka pasi bakoko selo likambo me likambo yango mpe oyeba yango okoyoka yango mama osalaki boye mama osalaki boye eza ndenge mosusu me likambo osali aboyi koloba na yo aboyi koyebiso likambo yo osali esalaka pasi ebonga likambo wana bayebisi yo ndeko mama osalaki boye mosali na nzambe osalaki boye likambo yango ezalaki penda soki aza penda mosali ya solo akoloba nazongisaki boye nasalaki boye me mutu ayebi eloko asali te babokolobele verite ndeko mwasi azali kolela ndeko mwasi azotangisa mai ya miso afandi aza kolela baye kosabote na katikati na bato basabote na milie ya bato eloko asali azoyeba yango te wana eza deja koboma deja mutu azosala biloko nyonso ezali moyini parceke yo moko ofongoli porte na yo moko na makanisi na yo omifongoli makanisi na biso yango eza kodétruire biso makanisi na biso yango tozofongola porte mpo moyini aya asala musala na ye soki nga elisa ntango nazokaniselaka o mabe ntango nyonso si deja nafongoli porte deja epai ya Zabolo po ete Zabolo aya kokota bandeko nanga tokanga baporte na makanisi makanisi na biso ezomema biso na mabunga makanisi na biso ezali kodétruire biso makanisi na biso ezolongola biso na présence ya nzambe po ete Zabolo ya kokota ebongi nga na yo tofongola misu na makambo ya mokili oyo te tofongola miso
na misala ya zabolo oyo azali kosala fongola misu yo nanga to fongola misu ozomona deja likambo zabolo soki na makanisi nanga oyo natikika boye etambusa nga ekodétruire bomoi na ngai makanisi na biso eza kodétruire biso mpo na nini biso moko toza bandoki tozofongola baporte ya bomoi na biso mpo ete zabolo akota asala mosala na ye. Biloko nyonso wana ezali kodétruire biso miso na biso oyo emonaka mabe matoi na biso eyokaka elinga koyoka batémoignage ya mabe munoko na biso elela koloba ebetisaka biso mabaku mpe munoko na biso miso na biso oyo mpe ezali kobetisa biso mabaku makanisi na biso mpe ezali kodétruire biso makanisi oyo tokanisela baninga zabolo azotambola na ye atambolaka azoluka esika kota ntango akokota akoye na esika moko boye mabe ezali hypocrite ezali makanisi mabe ozokanisela ndeko no mabe zabolo wana kosala nini akoti ye azotambola na ye kaka azoluka place ye akokota azoluka azokota akotaka kaka azoluka ntango akoya boye ye atambolaka na ye kaka aza esprit atambolaka akotaka na mutu akotilize mpe mobali na yo akotilize mpe mwasi na yo akotilize mpe mwana na yo akotilize mpe paster na yo akokotilize mpe mama na yo mpe na tata na yo akokotilize mpe voisine na yo ndekono ya musala muningano ya musala zabolo atambolaka kaka atambolaka akotaka mutu aza na makanisi ntango yo ofongoli porte ye akoti abandi kosala musala na ye fo tozala prudent na kati na mokili oyo totika nzela te pa zabolo ya kosala musala ne na kati na bomoi na biso bilakeli mabe eza kokota biso moko tozokomikotaka bilakeli mabe tozoloba malamu bilakeli mabe ya famille ya bapapa famille ya mama mais oyo biso moko mpe tozosala baninga tozomikotisela mpe bilakeli mabe na biso tozalaka bandoki ya bavi na biso me ndeko molingami kozala ndoki ya vi na yo te ngai na yo tozala bandoki ya bavi na biso te tomikotisela elakeli mabe te na bavi na biso tozala bandoki ya bavi na biso te parceke zabolo ye atambolaka na ye kaka azotambola na ye aya kokuta biso molimo ya kanda aya kokuta biso na kati netonga tozosambela toyokanaka te bolingo eza te bamoko eza te koyinana barankine wana oyo bayembi wana bazoyemba na korali bayokanaka te frere na wana balobanaka te babetaka sente babetaka drum oyo azobeta gritar na nzela na milie bamusicien na nzela badiake wana na mama diake balobanaka te bayokanaka te tata paster wana na mama paster na tata paster na bayokanaka te na évangéliste kowelana profete wana na profete wana bayokanaka te shalom ezalaka te so bakute na nzela wana leki lokola mopakano eza deja tofongoli porte deja pa muyini ntango akoya kosala mosala na ye aya kaka ye moko akoya na milimo ebele akoya na molimo ya lolendo ya vantar ya lokuta aya kaka na makambo ebele makambo ya soni akoya kokotisa kati na yo parceke biso moko nde bafongoli porte totika molimo santo atambusa biso nazomilongola te nga mpe naza na kati na makambo yango nga na milongolaka te na mikotisaka parceke nga mpe naza mutu mpe nasalaka mpe baninga mabe nefi tozokenda biso kota kosilisa nefi balobi nini boboya ye bondimela kaka nzambe mpo boyebi te bandeko na bino oyo bapanzana na mokili mobimba bamonaka bapasi
na ndenge moko. Nefe lobi na biso toboya kondimela kaka, toboya makambo wana nyonso, tondimela Nzambe. Ezala bandeko ebele baza nanu na kati na mokili bayebi nanu Nzambe te. Bandeko na biso baza ebele na kati na mokili oyo bayebi nanu Nzambe te. Me yo nanga toyebi Nzambe, tokende kobimisa bandeko na biso esika bazali, oyo bazali ya kopanzana, tokende kobimisa bango. Tango ozokende koteya bandeko na biso baza ya kopanzana, baza na kati na mokili, o kaka bino moko kutu bolinganaka te, tala ndenge bozobomana, tala kuna ndenge bozotia na bapoison, tala ndenge bino moko bobwaka na maladi, bazotiola biso, bapakanu bazotuka biso. Bapakanu balingi koya eglize te, balingi na bango koya kosambela te, pona biso toza ndakisa te na kati na batu. Toza ndakisa te, tochangeaka couleur, tochangeaka ba couleur. Tantu okomi mundimi mopakanu bazoye ba position na biso te. Bandeko nanga nazosukisa na ngai, ba papa, ba mama, ba yaya, baleki, ngai na yo tobongola mitema. Église eza esika kosakanela te, église ezali esika ya randu te, église eza esika ya bitumba te. Makanisi na biso yango tofongoli nzela epai ya mungunya, epai ya Zabolo, po ete Zabolo azotambola, Zabolo azotambola na ye, azotambola na nzela. Makanisi na biso tofongoli porti, Zabolo aye kofanda bandi kosala musala na ye. Tango papa na mama na kati na ndako bobundaka chaque jour, bikimi ezate, bitumba, koswanaka butu na moi, fokoli deja Zabolo porti. Zabolo akokota libala wana suka ekufaka, ndenge peza na busala ya Nzambe. Tango kimi ezali te, tango nyonso ba problème, mutu wana kofanda te, akokende abi aweze esika te na koya kokufa. Lelo kufa ekoti ebele na kati na mangomba, kufa ya molimo, kufa ya nzoto. Basala ebele lelo batiki bana, batiki mwasi, batiki mobali a cause ya batu na kati na mangomba. Bana wana lelo bazangi tata, bana bakomi koyeba papa na biso akufaki, batielaki eloko mabe na kati na église. Soki papa akei, bana batika neloko wana na mutu, bana siko bavia bana ekozala ndenge nini soki baza ya kosimba mate na kati na liloba. Bana na pe babungi nzela, tala bana ebele ya base na Nzambe babungi nzela. Soki bana ngo tangu nyonso bazobundisaka mama, bazobundisaka papa, bitumba, bomonaka bana ba pasteur batiki kosambela. Bana basala ebele batika kosambela, po bazomona na kati na église bazobundisa mama na biso, bazobundisa papa na biso, mitu ya bana kimi ekolongwa bango, esenge kolongwa bango. Bana basala na Nzambe ebele kimi elongwa bango, bakoma bato ba souci. Pona nini mama na biso bazobundisa boy, pona nini papa na biso bazobundisa boy, pona nini place bitumba ezali suka mutu akalala kakaka. Esika molimo na Nzambe ezali ya solo, molimo na Nzambe ezali molimo ya solo, ezali molimo ya vérité. Esika molimo na santo ezali ememelaka batu kimia pe joie, pe kotiselaka batu pe lobiko. Lelo église ekomi kokotisa batu bilakeli mabe. Okei kosambela ozobima na kanda, ozobima na koyima tina ba groupe de prière na balini, ekomi kokotisa batu bilakeli mabe. Batu bakomi kobima na kanda. Lobi mutu wana kozala su na sentimata ya kosambela. Makila wana oyo ezoko tenga Nzambe akotanga. Makila ya batu wana
yango lelo bato bakomi na banda kosambela namonaka nange eloko te nzambe asalaka te moto azalaki chrétien abande kondimela yesu wana ntango bapasi akoki pasi te ye wana azongi nsima akei na nzela mabe bapasi eleki souffrance nazobonga te ezalaka baeni motema mabe tango ozolia mutoki bafuti yo mbongo kende kobomelanga mutu wana mbongo wana ozwi olie olesi bana na yo olesi mobali na yo olesi mwasi na yo bandeko baprotokole o baserviraka basali na nzambe na bato baza pene basali na nzambe bango mutu bazokoboma basali na nzambe okoyeba te mutu aza pembeni na yo mutu azopusa na pembeni ye wana mutu azoteka plan na yo mutu oyo ozofongola porti ozomona ye ndeko ozozwa ye lokola ndeko na yo koleka kutu ndeko bobotanga tata moko mama moko ozolinge na motema moko kaka ye wana mutu aza kodetruire yo ye wana kaka satana kotilize comme yo ozalaka pembeni na ye yo bomela biso ye Pasteur Atoms na mama Nadege tala papa Pasteur Atoms batile poison mbala misato ya troisième oya suka na bana mibale tala libota mobimba balinga kokufa Dieu merci nzamba za nzambe na bomoi bakufa bakufi te nzamba azotalisa yo tika koboma basali wana baza basali ya solo bazali basali ya solo ba Pasteur Toms na mama Nadege bazali basali ya solo soki bazalaki basali ya solo te mama na papa na bana mibale bakufi ale siko bana na mibale balinga balinga kotikala vina bana na linga kozala ndenge nini bana na peut-être balinga ko changer nzela na kosambela lisusu te bapoison oyo ezowuta wapi bapoison ewuti wapi ebomi papa ebomi mama ebomi baleki na nga mibale ebomi bandeko na ngai tala ndenge bakretien bazokotisa bato esprit moko ya mabe mutu ozalaki na molimo ya koyina te mutu ozalaki na confiance ya baninga ozolia na bango ozokopesa ozolia na yo okipaka na yo te ozozwa bakado nyonso bazopesa yo nzoka bakado mosusu ezali poisonné ndeko mwasi ndeko mobali mosali na nzambe mama pasteur évangéliste apôtre naye kotuka te naye kopesa toli naye kotuka bino te basali na nzambe naye kopesa toli parce que makambo yango tozomona na bamisu misala boosala ezobombama nango te nzambe azobimisa bino basali oyo bazosala misala oyo ya mabe nzambe azobimisa bino poasa na kala ebandaki kobombama ebandaki koyebana te me lelo misala na bino ya mabe wana nzambe akomi kobimisa yango poasa po ete na mokili bato na mokili oyo nzambe asala po ete bamona misala na bino emonani na misu ezomona na pwelele tozokomona yango misala na bino nzambe aboyi kobomba yango na kati ya garde-robe na kati ya valise parce que alobi mwinda botia na kati na kantini te na se ya mesa ndenge na mukanda na mache ndenge ezoloba na biso bozwa mwinda botia likolo ya mesa bozala mungwa wana tozaka su mungwa te tokoma mungwa eleki tokoma bololo naye kotuka te naye kochola te nga naye kopesa toli ezosala pasi mpe mawa na milie ya bana na nzambe tozobeta tolo toza bayekoli na nkolo toza bayekoli ya nkolo te tozosala na mabe bible ye moko mpe azoloba yango na Efésien 6 soki na bosani te na 1 bolingana bino na bino botosana biso na biso tolingana me tolingani te ndeko chrétien akufi tala bakovante histoire ndeko wana soka akufi na kati na lingomba bakolamba ba histoire kutu akufi na maladi boye akufi na sida azalaki kutu boye abota bana ebele parti par là azalaki mutu mabe kutu boye ba histoire bapakani mutu bakoki kosala ngo me lelo na kati na eglize yango ekoma kosalama ndeko azobala kutu ye kutu tala jalousie efandi na kati na beglize nyonso te nazoloba ngo bien na beglize nyonso te na beglize mosusu makambo mabe etondani kuna na kati
yo moko fandi otali olobi awa nakokoma penda zabolo awawa esengwelo ngwana kati na mitema bato bazokende kosambela bolingo si toboma yango tokoma na bolingo ya hypocrite tozoloba alleluya me tozoloba shalom me na kati na motema tozoyinana baene na kati na mitema ene eza ndeko ya ndoki yo ozosekisa moninga no nzoka na motema no ofandisa ene ozolingela ndeko no buli baprotocole baevangele soki nini oyo nani oyo bazaka pembeni ya bapaster wana bazaka penepene na basali na nzambe ndeko moko akoyelo paster moko songolo nga moko naza na histoire naza na ndeko na nga moko ya jeune moyembi na kati na nkolo paster apesi ndeko wana oyo aluesaka bainstrument apesi eloko tala nyatelanga eloko na bamikro ndeko wana nyatelanga ye fulanu nyatelanga bango na mikro oyo bakoyembela oyo profete wana koteya profete wana kufa atika bana mwasi na ndako mpe ya kofutela mwasi babimisi na ndako ntango bamemi na hôpital basala na banalize akomi mboka ya afriki basala banalize te mbala moko bazongisa mai paster akati motema ntango baye koyeba yango c'est trop tard ndeko wana azalaki nzambe asungaki ndeko wana bakende na hôpital alobi bosala nga baanalyse toyeba soki ni douleur oyo eza douleur oyo ya pasi ya libumu te basala analyse boye ndeko nzoko azalaki na eloko mabe na nzoto ndeko wana oyo bafutaki mbongo epai ya paster makambo esalami na Kinshasa ndeko wana bafutaki mbongo ntango ayoki profete Kinganda akufi na koloba kombo te profete Kinganda akufi mbala moko ndeko wana paster akimi akatisi ngambo ya braza ye wana akimi ndeko akeloba verite ndeko wana bakanga ye bato baluesaka bainstrument azwi mbongo ne pa lie alisi yango mpe ndako ne afuteli yango ndako na ye motoki ya makila ya bato bandeko nanga bosepelaka te boliaka na mitoki ya bato oke kosala obomi oyebi no penda ozoya kolela no penda malamu paster adise padadi nzambe asali boye mpona bato wana balelaka makasi oyo babomaka bato na ye moko mon dieu naotyola te nazoloba penda likambo oyo ezosalama na kati na mokili oyo mon dieu ayoka ndenge azobondela mpona liwa ya ndeko ne me ye moko ayebi place ndenge ye moto asali bongo bandeko na nga baprotocole bandeko na ngai baevangeliste bandeko protocole bato ya evangelisation ezala diacre oza pene ya paster na bino ezala nani tata ntango ozokende koteya azalaka na mikro na yo confiance na mutu te mutu ozopesa confiance ye wana aza mpuku aza mpese azoswaya azofula yo ye wana kaka kodoko na yo ezomonana nango ezala kutu kaka te bapaster nde tozovivre boye makambo ekomi ebele na kati na mokili oyo tala ndeko wana bapesi ye kado ya brasile mutu mosusu akelata ngo loboko ya mutu ezosala lisusu te ndeko wana ezokokumisa nzambe soki eyaki na adresse na nga soki nga mutu nalataki yango elinga kozala ndenge ni brasile mutu mosusu ake amemi mikumba ya ndeko bandeko mokili opasi mokili osomo mokili o matata nayebi te tozokende wapi bandeko bana ebele ya basali na nzambe baolela bana ebele ya basali na nzambe baolela badetruire baboti na bango likolo ya mosala ya nzambe mutu oyo boservi bozomona ye te mutu oyo tozobelela butu na moi tomonaka ye te aza esprit me ozoboma moninga ozosala ndeko no mabe akufa lobi ezala mosika lobi mosika eza na bandeko ebele bazolela pasi papa aza na eloko moko ya mabe na nzoto mama aza na eloko moko ya nzoto bana bakoma kolela butu na moi nzambe akopambola yo nzambe akopambola te oui naleli parce que eza pasi kotala lingomba na nkolo ekufi kotala lingomba na nkolo koyina na ekoti ça fait mal de cœur kobomana ekoti pasi na motema pasi eza na mabota mosusu bazolela
bazole balelaka mama na bango, balelaka papa na bango, baza kolela, yo oza no na bien, na bana na yo, na mwasi na yo, boza na bino bien, batu musu balelaka. Matanga miso wana bozolelisa bato wana, oya bino kozala plus kutu koleka ya bana wana. Merci beaucoup. Tika Nzambe apambola. Bo partager. Bo partager. Ezo sala pasi. Tozo sala makamba soni. Tozo beta tolo, toza ba chrétien te, toza ba yuda. Tozo teka Yesu. Yuda teka ki Yesu. Na mbongo. Tozo teka Yesu. Toti koteka Yesu. Bandeko boti koteka Yesu. Toza na bolingo ya solo, to lingana. Tozo kinda mabota ba problème. Toza na église ba problème. Mungune azoko tambola, mungune azabolo koti na kati na baitonga zo sala musala na ye. Mendeko, eloka na koloba yo nanga to batela kondima na biso. Kobungisa kondima te. Na pesi makasi na suka. Kobungisa kondima te, nyoso ozoko mona. Ezala ba papa oyo, ba papa na bino batiela bango eloko mabe. Ba mama na bino batiela bino eloko mabe. Tango mama zo tambola, papa zo tambola, foko kumisaka Nzambe. Foko pambola Nzambe. Tango mama no aza vivant, papa no aza vivant, malgré problème ya makasi zo komela ye, ya santé. Mais tango Nzambe wana zo batela ye, kozibozana na NT. Toza na ba NT. Na pasi, na bisengo, topesa Nzambe kaka merci. Bye. Makambo ezo sala pasi.